Amen, amen, amen. To répondre le col à vivant, to répondre le col à bateau, bazala bon mot. Bateau nzamba salingolu, bateau nzamba la moussi. Bateau nzamba sepeli bazala compter parmi les vivants. Bateau nzamba sepeli bango pe bazala na bon mot na journal lelo ba mo na date lelo bazala ba témoin à date lelo. To répondre le col à bateau bazala bon mot. Amen, amen. Hein? Zambe apambola biso apambola biso bisika nyonso tozwami apambola biso ndenge biso nyonso toyebi toza na une semaine ya ba prière na biso donc ya ba prière matinale toza na une semaine ya ba prière matinale une semaine tokobanda ko préparer o ezali ba journée na biso. Oui, biso nyonso toyebi ke tozokota na bamboka nyonso tozwami. Bon, ba date ezali date moko te mais tozoyeba ke tozokende na ba période oyo de confinement ezosalama oyo bato baza kobima na confinement. Tomoni komona bato oyo bango nde badesidaki balobaki ete balobi eza confinement. Tomoni bango kokota ba réunion. Oui, na ba réunion na bango wana bazwaki pe ba disposition. Babandaki déjà koyeba ndenge nini koki ko se passer après confinement. Oui, nana yo attend que ba o pe bazali averti, attend que ba oyo baza bana ya lumière soki tokoki koloba ba oyo bazali éveillé ba oyo bayebi nzambe ba oyo bazali molimo parce que Bible lobi ete ba oyo babotami na nzambe bazali esprit. Donc lokola ba oyo bazali molimo tofandi kimia te tolobi ete biso pe toko préparer oya biso déconfinement dans la prière. Tolobi biso pe toko fanda kaka boete biso pe toko préparer soki bango na ba réunion na bango et que za na eloko moko oyo bango peut-être na kati ya confinement oyo peut-être balukaki na ndenge ya molili oyo balukaki bazwa na kati na biso et que bazwi yango te soki balukaki ba vie na biso soki balukaki ba santé na biso et que to échapper na yango que soki bango que ba bongisi ba sali ba programme que après des confinements que bango pe ba koluka peut-être ba rattraper ou ba arrêter ou ba récupérer ou ba sala oyo bango ba kokaki ko sala biso te pendant confinement ba kokala ko sala yango après des confinements biso pe to ye na nzela ya prière pour to bebisa yango. Amen, hein? Amen. Biso tokofanda kimia te biso pe toye ko préparer o ezali déconfinement na biso dans la prière. Amen. Parce que Bible ezotalisa biso tangu bana ya Israël na kati ya Égypte tangu bazali kobima donc babimi na boumbu babimi na captivité lokola bango bazalaki préparer te tomonaki oyo se pasaki Bible ezotalisa biso oyo se pasaki na kati ya désert bazalaki tenté na kati ya désert basalaki ba makambo oyo bakokaki kosala te pourtant bazalaki peuple ya Nzambe bakomaki tina niveau ya kosala même veau d'or. Pourquoi? Parce que bazalaki préparé te na oyo ezalaki kozela bango après kobima na Égypte. Maintenant na yo toboyi tozala surpris. Toboyi oyo ezozela biso libanda oyo ezozela biso après confinement et surprendre biso ou to perdre ba vie na biso parce que tozomona likolo ya erreur tomoni ke bao pe babimaki na Égypte wana à part Josué na Caleb bango nyonso bakufa na désert parce que bazalaki préparé te parce que bazalaki préparé te mais ngana lokola toyebi Nzambe ngana lokola tobelelaka Nzambe toboyi tozala surprise na ba surprise moko désagréable toboyi to trahir Nzambe après Nzambe kobatela biso pendant confinement pendant que bato belé bakufi mais Nzambe batela biso po biso to bima après poto que nous trahir Nzambe toboyi yango tolobi toko préparer nyonso dans la prière. Toko préparer nyonso dans la prière. Toko préparer nyonso dans la prière. Toko kanga minoko na bisote. Tozomona selon ba information. Tozomona ke oyo ezali kozela biso après confinement. Et l'équipe oyo kutu to vivra ki
pendant le confinement ou avant le confinement. Tout le monde selon l'information. Tout le monde va solo et va puce. Tout le monde donc ma information est belle et ndenge oh ils ont bangi sabiso. Ils ont bangi sabiso tant que bat. Mais tant que bat na Nzambe, ils ont bangi sabiso. Attends que va na Nzambe ko bangi sabiso. Yango to kokende kozwa position ya malamu. Tokokende kozwa position ya malamu. Pona bandeko oyo nazo bandela bandeko oyoyo bakoti deja na WhatsApp. Ba oyo bakomona ke obandi kosambela eke ekomi ou réseau ekomi mobulu vaut mieux kokende mbala moko na YouTube ou na page ya église cité Bethel. Là, tu peux continuer pour les prières na yo. Amen. La Bible na biso pembeni, la Bible na biso pembeni. Totangi na livre ya Psaume. Totangi na livre ya Psaume. Psaume chapitre Psaume chapitre Psaume 103 donc Psaume 103 verset. Totangi na nous verset ya liboso donc 1 après totangi pe na 3. Natacha sungi biso na lecture. En attendant que tout bandana nous avant totanga psaume tokotanga na nous test na biso de base. Oyo ezali eza na livre ya Job chapitre 38. Psaume tokotanga après, mais totangi na nous Job chapitre 38 verset 12. Yango nde kozala test na biso de base. Na une semaine oyo na tongo. Je lis la parole du Seigneur. Amen. Amen. Depuis que tu existes, as-tu commandé au matin? As-tu montré sa place à l'aurore? Parole du Seigneur. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Oh, le biso toyo kosala na tongo yango wana. Donc chaque tongo nyonso. Lokola oyo monde à ténèbres ebongisi après des confinements. Biso toyebi yango te. Mais biso tokobanda kosala chaque tongo nyonso. Biso tokobanda koya ko commander. Tokobanda koya ko pesa forme. Lokola bana na nzambe. Tokobanda koya ko pesa forme na journée. Tokobanda ko commander. Tokobanda ko senga nzambe na nzela ya prière. Oyo biso tolingi to mona na ba journée. Yango nde biso tokobanda koya ko sala chaque tongo. Tokobanda yango to tolobi ke tongo na biso ba tongo na biso o tozali ko benga yango tongo ya bisakoli. Amen. Ya tongo oyo biso tokobanda koya ko proclamer. Na batongo oyo biso tokobanda koya ko prophétiser na nzela ya liloba na nzambe. Tokobanda koloba. Na appui ya molimo mosantu. Tozondimisa make nzamba kokokisa oyo biso tokobanda kosenga ye na semaine omobi. Amen. Tozondimisa. Yango esika ozali. Tokozwa position ya malamu. Tokotanga batandeli biso psaume wana ndenge na lobaki psaume 103 chapitre ya liboso pe batandeli biso na 3 wana ko permettre biso tokota na prière en tout cas bolimbisi makasi pona retard bolimbisi makasi pona retard bolimbisi. Amen. Je lis la parole du Seigneur. Amen. Psaume 103 versets 1 à 3. Mon âme bénit l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toute iniquité, qui guérit toutes tes maladies. Parole du Seigneur. Amen. Amen. Awa biso toye kokumisa nzambe. Donc awa David azakoloba lobi ete motema na ngai kumisa nzambe. Pe oyo nyonso ezali kati na ngai kumisa ye. Oui, tokumisa nzambe, tokumisa nzambe te pona nini parce que yende mutu abateli biso pendant confinement oyo.
tomoni bato ebele tokoti na bango awa confinement bakotaki confinement na biso mais biso toza komona déjà tokomona déjà porte de sortie donc porte ya kobimela tokomi komona yango déjà tokomona bapesi biso déjà date bamisusu bayebisi bango de confinement ekosila ekobanda le 3 bamisusu bayebisi bango le 15 mai bamisusu bayebisi bango soki le 28 bamisusu bayebisi bango donc badate selon bamboka mais motema na ngai ekumisa nzambe mpona nini parce que nzambe wana nde abateli biso na kati ya confinement nzambe wana nde épargne biso na bamaladi oyo ekwesi ebele bamaladi oyo ekwesi meme na baoyo tokanisaki ete bazalaki makasi peut-être koleka biso tomoni bango kokweya pendant confinement oyo date ya lelo oyo nga na yo tozobondela bango date oyo bampepi yango na mosika misu na bango emoni yango te bavivre yango te bamoni yango te donc na histoire na bango ya vie date ya lelo etikali même pas koexiste etikali même pas koexiste me nga na yo nzambe asungi biso mpe suki wana te david elobi ye nde alimbisaka bainiquité na biso donc ye nde alimbisaka bamasumu na biso bamabe na biso tosalaka ye nde moto alimbisaka donc atali mabe na biso te atali mpe façon na biso de fois ya kosala ya mabe te mais abateli biso yango tokende kozala reconnaissant na ntongo ya lelo tokenda kokumisa nzambe tokenda konetola ye tokenda kopambola ye tokenda kosanjola ye tokenda kokumisa ye mpona oyo nyonso asali na bavi na biso tomoni bana na biso toza na bomoi bao baza na mibali bamoni mibali na bango baoyo mpe baza na bafamille biso nyonso tomoni ndenge bafamille mosusu ezalaki déchiré tomoni bato kosangana panda bamoma ya confinement bafamille bakomi meme na basusi ya bandeko na bango mpona kozwa basango mpona koyeba ete soki baza na bomoi tokenda kokumisa nzambe tokenda konetola nzambe tokenda kosanjola ye sanjola nzambe na ntongo ya lelo loba maloba zala reconnaissant liboso ya nzambe abombi yo na bomoi tobondeli na kombo na Yesu. Alléluia bondela ndeko na ngai bondela Alléluia nzamba likama nzamba solo nzamba nguya yawe na ye kopambola yo kolo na ye konetola yo na ntongo ya lelo na tomboli yo nalobi ete motema na ngai ekumisa yo motema na ngai ekumisa yo motema na ngai epambola yo o nyonso ezali kati na ngai nyonso ezali kati na ngai ebosana babienfe na yo te nyonso ezali kati na ngai esanjola monene na yo oyo otelemisi nga na mbeto na ngai yo oyo osungi ngai yo oyo osali ete nazala na bomoi yo oyo osali ete nazala na bomoi yo oyo osungi ngai papa netolama papa sanjolama ona bolamu na yo ona bikamwa na yo na vi ya ndeko nango azali oyo aza na Afrique du Sud oyo aza na Congo oyo aza na Belgique oyo aza na Londres oyo aza na WhatsApp oyo aza na Facebook oyo aza na YouTube Seigneur yo nde ezala nzambe akokende kokumisa lisusu yawe na bongo oyo opesi biso na vi oyo opesi biso papa tosanjoli yo topamboli yo éternel de gloire papa topamboli yo nzambe parce que bakoyo bakwei pendant confinement oyo papa toleki bango na eloko te tokoloba te ke biso tosambelaka koleka bango tokoloba te ke nzambe alingi biso koleka bango non Seigneur lokola bible ezali koloba ozosala grâce aki yo olingi na oyo yo olingi biso baoyo tozali parmi baoyo yo oponi orenouvelé bonté na yo papa yango tolobi ete tokokanga minoko te kozala mpe baingrate
liboso na yo nzambe papa nga nakumisi yo nanetoli yo nzambe soki avant confinement nakokaki konéglige mpe na bomoi nakokaki komona yango lokola eloko moko ezali ya cu oh Seigneur mais pendant confinement eteyi ngai confinement eteyi ngai etalisi ngai ete kozala na bomoi eza luxe eza plus que kozala luxe eza plus que luxe Seigneur yango kolo na ye ko apprécier yango papa yango kolo na ye ko apprécier yango kolo na ye ko apprécier Seigneur beba na bomoi oyo yo pesi ngai nzamba lola parce que naza na bomoi yango nde nazosambela parce que naza na bomoi yango nde nazoloba parce que naza na bomoi yango nde nazobouge o éternel Dieu nafuteli yango mbongo te nafuteli yango mbongo te nafuteli yango mbongo te nafuteli yango mbongo te na charge mpe batterie te mais Seigneur de gloire na nzela ya molimo na yo mpe na nguya na yo nosali ete yawe force na nga ezala renouvelé mpe malanga ezala renouvelé papa na pamboli yo yawe na netoli yo papa na sandoli yo na pamboli yo yawe mpona vi ya bana na nga mpona vi ya bana na nga na pamboli yo Seigneur mpona vi ya mobali na nga na pamboli yo Seigneur mpona vi ya libota na nga na pamboli yo Seigneur mpona o nyonso ozosala oyo miso na nga bomoto ezomona te mais l'éternel Dieu spirituellement ozosala ya minene spirituellement ozobikisa spirituellement ozokangola spirituellement ozopesa victoire spirituellement ozosala ya minene yawe tongwama na yo tongo ya lelo ezala tongo oyo nde okozala likolo na nyonso tongo ya lelo ezala tongo biso totomboli yo lokola bendele na bandako na biso yo ozomona na Seigneur na bavi na biso yo ozomona na Yawe papa tongwama na ndako ya maseur tongwama na ndako ya mon frère yo ozozala mokonzi na kombo na Yesu ozanza Alléluia. Lokola yo azake. Nani akokozo esikana. Nani akokosala ndenge yo sala. Nani akoki ko arracher bato na danger. Nani akokobikisa. Même na kati ya ombre de la mort yawe na couloir ya kufa yawe yo ozokota ozobimisa ozokangola ozosekwisa yawe na tomboli yo yawe na pamboli yo nzambo akonfondre bayini na biso yawe na baagenda caché yawe na baliste ya kindoki esika oyo batiaki bakombo na biso balukaki ete biso tokweya balukaki ete biso tobuka Seigneur toapprécie bolamu na yo yawe parce que yo okotaki obimisi biso olongoli biso otomboli biso otiki biso na bombo Yesu Masiya na tombo lelo Yesu nakozanga maloba te yawe tongwama Yesu Masiya yawe nazalaki ya kolia te papa tongwama na yo natomboli kombo na yo Yesu natomboli kombo na yo Yesu yawe kaka mokili balobi basymptôme papa tovivaki basymptôme yawe tovivaki basymptôme mais ekweyisi biso te yawe totikali te papa bakundi biso te yawe osungi biso papa na aprecie bolamu na yo parce nazondimisama ezali bagrand te eza kosungola maboko te ezali desinfectant te ezali pete oyo ezali la protection. Non, Seigneur, c'est parce que makila na yo ezalaki likolo na ngai bisiko nazalaki koleka bisiko ezalaki effecté papa makila na yo epargnaki ngai makila na yo epargnaki ngai yawe na tombo yo papa na tombo yo papa na
nalinga baba te nakosalela maloba oyo yote na kati na nga mpona tanga seigneur olamu na yo moko moko olamu na yo moko moko panda confinement olamu na yo moko moko alléluia tongwama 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 na vie ya ma sœur Yesu masi otongwama na vie ya mon frère Yesu masi otongwama na ndako na nga Yesu masi otongwama alléluia alléluia ozanza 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 Yesu namoni bato kofunda namoni bato komisala mabe panda bakonfinema namoni mwana koboma mama namoni mobali kofunda na mwasi namoni bafami kozala déchiré seigneur na bamoma ya confinement seigneur oepargnaki ndako na ngai oepargnaki ndako na ngai na oyo nyonso ekokaki kozala ya influence satanique na oyo nyonso ekokaki kozala ya influence satanique seigneur tongwama tongwama seigneur tongwama seigneur eza te po ete naza makasi mingi eza te po ete natambolaka na bokebi eza te po ete nabangaka nasalaka attention non seigneur yawe eza parce ange na yo yawe oyo bible elobi na ngai ete azali kokampe tout autour ya bao babangaka nzambe po ete arrache bango na badanger atambolaki tout autour na nga arrachaki ngai na badanger ya baviolence conjugale ya bakoswana ya bandako ya baproblème yesu natomboli yo papa natomboli yo papa natomboli yo mpona mono eleki ebele mpona mono eleki ebele parce panda bamoma ya confinement papa panda bamoma ya confinement oyo ekweyisi ebele oboyi ete nkolo ekweyisa mpe ngai papa natomboli yo natomboli yo tomboli yo natomboli yo natomboli yo natomboli yo natomboli yo lokola yo azake lokola yo azake lokola yo azake lokola yo azake nzambe solo nzambe tozongumbamela nzambe asali ya minene même pendant baconfinement seigneur namoni yo kobikisa même pendant baconfinement namoni yo kokangola même pendant baconfinement namoni yo kopambola bato namoni kosalela bato ya minene ntango balobi ete bato bazosala te yawe namoni bato kozwa bacontrat seigneur osali yawe olamu elekebele olamu elekebele nakokanga monoko te ozosala biso bolamu ozosala biso bolamu ozosala biso bolamu ozosala biso bolamu confinement nyonso balobaki ezalaki ya kokanga mais likolo ezalaki ya kokanga te likolo ezalaki ya kokanga te tomoni yo kofungola lola na bamoma ya baconfinement bandeko bapamboli nzambe bandeko kozala délivre bandeko kosimba oyo ezali bolamu ou héritage na bango kapana tomboli yo alléluia na tomo alléluia likolo na nyonso yo nde ezala nzambe likolo na nyonso ezala nzambe likolo na nyonso yo nde ezala nzambe yo nde ezala nzambe yo nde ezala ndekola matombola nzambe esika ozali bible elobi ete ntango tokotombola mwana na moto nde tokoyeba réellement ndenge ye azali soki yo tomboli ye soki yo tomboli ye nde okovivre likamwa na ye na bomoi na yo nde okovivre délivrance nde okovivre guérison nde okovivre ya minene tombola ye alléluia alléluia nakomboli yo yesu nakosokanga monoko te libosa bolamu na yo ozanza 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 merci Jésus merci Seigneur merci Seigneur alléluia sois le coup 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 amen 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 alléluia nzamba pambola merci Jésus alléluia nzamba pambola yo ndeko na resiko zwane alléluia amen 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 ok na komikitisa nana oyo toyo kotombola nzambe nana oyo
toyokoluka intervention nzambe ngana toyokobelela nzambe mais bible elobi ete nzambe ngana toyokobelela aza mosantu tokokende komikitisa liboso ya nzambe parce que biso tolingi na semaine oyo nzambe asalela biso ya minene nzambe asalela biso ya kokama lokola ezali semaine presque ya suka oyo mpo bato bakota na déconfinement nzambe asalela biso oyo nyonso biso tolukaki kosenga nzambe oyo nyonso tosengaki nzambe avant confinement ou pendant confinement oyo tozwaki te wana biso tozobondela na semaine ya suka oyo nzambe akoka lisusu na kosalela biso bolamu na miniti oyo makambo ekomi kokoma na suka nzambe asalela biso ya makasi oyo asalela biso bolamu mpo ete ntango tozobima na déconfinement ntango balobi ete ezali déconfinement tobima mpe na lipamboli na biso lokola bato misusu mpe ndenge mpe nzambe apamboli bango pendant confinement mais tokokende kolikitisa liboso ya nzambe tokenda kosenga nzambe bolimbisi bible elobi ete la chair est faible oui la chair est faible lokola chair ezali faible la chair est faible chair eza faible ezomema biso na kisongisongi la chair est faible ezomema biso toyina baninga la chair est faible ezopuse biso tosala makambo ya mabe la chair est faible ezomema biso meme na koboma la chair est faible ezomema biso na makambo oyo ezali kosepelisa nzambe te nga na otomiyebi nga na kokoloba te ke naza mosantu yo mpe sika ozali okokoloba te koza mosantu tokokende komikitisa liboso ya nzambe parce que soki olobi oza mosantu eke nga mpe nalobi naza mosantu seke tolobimisi nzambe lokuta eza bible moto elobi tozobimisa nzambe lokwa akosi ok nzambe akosaka te nzambe akosaka te tokenda koreconnaitre position na biso liboso ya nzambe position na biso liboso ya nzambe eza ya basumuki tokenda koreconnaitre yango ke toza digne te ya kobelema liboso ya nzambe ke toza digne te ya kotanga kombo ya nzambe tokende komikitisa tokenda kosenga bolimbisi lokola chair eza faible la chair est faible ezopousse biso ya kosala n'importe quoi ezomema biso na désobéissance ezomema biso même na rébellion tokenda kosenga bolimbisi nzambe akokana kolimbisa biso na ntongo ya lelo mpo ete ngai na yo vi na biso ezala vi oyo ekozala propre liboso ya nzambe vi oyo nzambe akosepela na yango vi oyo nzambe akotala akokotisa biso na présence na ye mpe akoyoka biso tobondeli tosengi bolimbisi liboso na nzambe halleluya tobondeli na kombo na yesu alleluya seigneur de voir yawe papa na yesu epai na yo nzambe yawe naye komikitisa papa naye komikitisa liboso na yo naye komikitisa éternel de gloire liboso na yo nzambe soki nalobi ete naza mosantu éternel de gloire naza na ngai moto alokuta soki nalobi ete nasumukaka te nzambe eza lokola nazobimisa nzambe moto na lokuta mais or éternel yokosaka te le père de mensonge ezali médiate papa yango na yesu kosenga bolimbisi na epai na yo nkolo na ntongo ya lelo nzambe nalingi nabanda journée na ngai nkolo lokola mwana na nzambe ya solo nalingi nabanda journée na ngai seigneur lokola oyo azali juste liboso na nzambe nalingi nabanda journée na ngai lokola oyo nzambe akotala mpa koloba ete voila wana mpenza mwana na ngai nalingi nabanda journée na ngai lokola oyo akozala propre liboso ya nzambe mpe oyo nyonso ngai na koloba ke nzambe akokana koyoka ngai ke masumu ezala blocage te ke masumu eempeshe ngai te ke nzambe asalela ngai bolamu na mokolo ya lelo yango nzambe voilà pourquoi yawe naye komikitisa liboso na yo papa naye komikitisa liboso na yo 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 papa naye kosenga bolimbisi nasengi bolimbisi éternel de gloire na façon na ngai ya kolobela nasengi bolimbisi éternel de gloire na façon na ngai ya kotalela naye kosenga bolimbisi na façon na ngai de faire libakambo naye kosenga bolimbisi na façon éternel de gloire même de penser papa naye kosenga bolimbisi éternel même na façon éternelle de gloire ya kopose baacte mosusu nzambe na ngai papa nasengi bolimbisi yawe limbisa ngai papa limbisa ngai yawe limbisa
limbisa ngai, limbisa ma soeur, limbisa mon frère, limbisa éternel, limbisa nzamba ya, soki yo limbisi te yawe, mosusu nani. Toye liboso na yo nzambe, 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 yawe mawa na yo. Mawa na yo éternel Dieu, yawe liboso na yo nkolo, tozala te lokola ba hypocrite, liboso na yo nzambe, tozala te lokola ba hypocrite, lokola bayo baye kosala semblant te, lokola bayo bazosala genre te, kasi Seigneur de gloire, toye kozala liboso na yo nkolo, toye liboso na yo nzambe, papa toye kosopa mitema, papa toye kosopa mitema, enfant que Seigneur, okokana kolimbisa biso, toye liboso na yo nzambe, toye kotalisa yo yawe, ba faiblesse na biso, ba faiblesse na biso, yawe limbisa, papa limbisa, papa limbisa, soki yo limbisi te nzambe, mosusu azali te, bible lobi na ngai ete, yo ndoza mwana mbate, oyo azolokola masumu ya mokili, azali te na se na moi, oyo akoki kolimbisa bato, azali te yawe, azali te yawe, yo ndo osalaki ete, mwasi oyo asali kindumba, asalaki ndumba, asalaki ndumba, asalaki ndumba, oloba na ete mwasi, masumu na oyo elimbisani, papa otangelaki enombre ya mibali ya bima na bango te, otangelaki ete Seigneur bekwa ba mariage tombe ya kusali, papa otangelaki ete yawe, nombre de fois oyo babundaki mpo na ye, papa otangelaki yango te, yango olimbisaki ye, olobi ete masumu elimbisani, mais femme ne pêche tout, Seigneur, parce qu'on a dit juste, parce que yo ozalaki na capacité wana, ya kodéclarer juste, ya kodéclarer juste, ya kodéclarer juste, Seigneur, voilà pourquoi Seigneur, toye pa ina yo nzambe, toye kotalisa liboso na ye, lokola ba faible, enfant que Seigneur, yo ndokokana kolimbisa biso, o justifie biso, o toba ete kolo, masumu na biso elimbisami, parce que soki yo limbisi biso te yako, mosusu azali te, nani akokolimbisa, kaka yo nde mwana nzambe, oyo azali kolongola masumu ya mokili, oyo azwi manda ya kolimbisa, manda ya kosukola, manda ya kokomisa bato propre, manda ya kolongola mosumu te, mpe kokomisa ye mosantu, yo toza na manda wana, éternel kalaki na papa, toye liboso na yo nzambe, toye liboso na yo nzambe, toye liboso na yo nzambe, po etosunga biso, po etokomisa biso mpe basan, limbisa éternel, limbisa nkolo, na masumu oyo totangi, na oyo totangi te, papa limbisa biso Seigneur, po etotangela biso mabe te, nkolo, kasi yo limbisa, bible lobi na ngai ete, moko te nkolo, akoyambola mabe na yo nkolo, oyo nyonso akoyambola mabe na ye liboso na yo, ya ozali juste pe fidèle, mpona kolimbisa ye, toye koyambola, toye korenonce, na kombo na Yesu, makila na yo Yesu, esala musala na bavi na biso, na kombo na Yesu, epurifie, elongola, alléluia. Merci Jésus, alléluia, merci Jésus, mawana yonza, amen, alléluia, merci Jésus, alléluia, merci Jésus, alléluia, totangi na livre ya Luc chapitre 14, et chapitre 4, pardon, verset 18. Luc chapitre 4, verset 18. Je lis la parole du Seigneur. Amen. L'Esprit du Seigneur est sur moi, parce qu'il m'a oint pour annoncer une bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres les opprimés, parole du Seigneur. Amen. Alléluia. Awa ezali Yesu ndaza koloba. Yesu ndaza koloba. Aza koloba. Ke molimo na Nzambe eza kati na ye.
epakoli. Oui, apakolami na molimo. Et puis molimo ango tango ekiti likolo na ye, ekiti likolo na ye po Yesu akokana ko accomplir oyo ezalaki mission na ye na se ya mokili. Tomoni ndenge atangi mpona koguérir bacoeur brisé, koproclamer délivrance na bacaptif, baveugle bamona, recouvrir la vue, bamona baveugle bamona. Donc peut envoyer libre, pas opprimé. Donc tomoni misala oyo Yesu asala kipe pour la nini pour molimo na Nzambe nde ezalaki ko accompagner pe sungaki pour akokisa ko ezalaki mission na ye. Ngai na yo Yesu patika ki biso pamba te. Yesu atiki biso pamba te alobi eza malamu mingi nazonga epai ya tata parce que soki na keite molimo moyen eya ezati. Alors que tu n'as pas de la bino molimo. Pe to mona ki pe tango molimo ayaki. To mona ki modèle pe asala ki na kati ya bapôtre. Parce que soki ngai na yo lelo to komi kolobela dantela ya Bible, tozo fungo la Bible, tozo tanga liloba na Nzambe. C'est parce que molimo oyo ezalaki likolo ya bapôtre esalaki ke bapôtre ba accomplir mission ya aller faire de toutes les nations mes disciples. Lelo ngai na yo congolais tozo belela Yesu. C'est parce que bapôtre bazalaki rempli du Saint-Esprit pe sungaki bango ba accomplir oyo ezalaki mission. Ngana na tongo lelo tozana besoin ya molimo na Nzambe. Tozana besoin ya molimo na Nzambe na tongo ya lelo. Tozana besoin ya molimo na Nzambe po ete biso na yo to proclamer maloba. Tozana besoin ya molimo po ete ngai na yo to pesa o ezali semaine o forme o biso to lingi. Ke Nzambe asunga biso na nzela ya molimo na ye. Ke ba prière o biso to ko sala ezala accompagner na molimo na Nzambe. Po oyo to ko loba yango nde to vivre. Amen. Amen. Hey, oyo tokoloba, oyo tokosenga Nzambe ekokisama na semaine oyo. Amen. Tobeli na molimo na Nzambe. Molimo na Nzambe atondisa biso na maloba ya moto. Atondisa biso na maloba ya moto. Maloba oyo tango tokobanda koloba ekozala na impact. Bible zoloba ete batu batali Yesu koloba lobi jamais un homme a parlé ndenge Yesu abandaki koloba. Pourquoi ezalaki molimo na Nzambe ezalaki ko créer ko ezalaki différence wana. Amen. Parce que ezalaki mutu molimo. Donc molimo na Nzambe nde kosala ke ngai na yo tozali na nzoto mais spirituellement tozala ba molimo. Molimo na Nzambe nde kosala ete tozala différent. Molimo na Nzambe nde kosala ete tozali batu bakoki koloba ete o naturel, o ndenge tokoki koloba mutu aza na nzoto mais tokoma ba surnaturel. Topanda koloba makambo pe makambo tozoloba ezokokisama. Ezaka molimo na Nzambe na za capacité ya kokomisa biso na niveau wana ou komema biso na dimension wana. Na dimension ya kobanda ko proclamer pe makambo tozoloba ezokokisama. Sans molimo, et l'autre mon côté to opes à fort, et l'autre mon côté to koki koloba pe, et koki sami sans molimo na Nzambe, sans puis à molimo na Nzambe. Tomoni Adam Nzamba keli banyama, mais Nzamba nomaki banyama te. Mutu nomaki banyama, ezalaki nani, ezalaki Adam. Donc ezalaki gloire ya Nzambe ezalaki na kati na yo. Donc molimo na Nzambe ezalaki na kati na nde rendaki spécial. Nde komisaki ye Nzambe. Donc na kobele na molimo na Nzambe. Parce que Adam banda pesa loba que lion ezala lion muto changer lion kombo azaki à moins que ezozo bango na langue mosusu. To monde ya lingala balobi kosi na français lion. Donc ezaka ga lion. Échangeate. Donc ceux qui sont remplis du Saint-Esprit, ne makambu tokobanda koloba ekotika la bongo. Ne ma parole na biso même monde à ténèbres ekobanda kobanga yango. Josué Nzamba lobi na ete je suis avec toi. Josué tangu lokola azalaki na Nzambe, molimo na Nzambe azalaki na Josué.
azalaki mutu musuni te abanda otambolaka tambolela te azalaki na okoya attention ya nzambe donc molimo na nzambe nde bandaki kosala ke Josue atambola malamu Josue mpe aremplir o asala oyo ezalaki mission na ye mais Josue ayaki alobi ete moi etelemaki tokobelela molimo na nzambe atondisa biso enfin ke ngai na yo mpe mposa na biso ezali ete semaine oyo ezala semaine oyo tokotémoigne mposa na biso ezali ete semaine oyo ezala semaine tokobuna makambo ya minene mposa na biso ezali ete semaine oyo ezala semaine oyo tokozala spirituellement makasi parce que eloko towana yango besoin yango wana eloko towana yango besoin na baperiode oyo yango wana tozala makasi spirituellement tozala bato ya makasi basi ya makasi mibali ya makasi eloko tozala yango besoin yango wana parce que oyo ezali kozela biso libanda ezali eleki oyo ezalaki avant confinement mpe oyo ezali makasi oleka pendant confinement donc ebongi ngana spirituellement tozala déjà préparé mais oyo ekokosala ete spirituellement tozala makasi ezaka molimo na nzambe belela molimo na nzambe aremplir bavide nyonso oyo ya vi na yo soki lobi ozalaki na makambo soki ozalaki konéglige soki lobi obandeki komona ke molimo na nzambe eza nango vraiment important te bon nazoloba kaka molimo parce que bayebi biso toloba molimo non oza nango besoin en tant que chrétien po prière na yo ezala makasi prière na yo ezala na nguya oza na besoin ya kozala rempli du Saint-Esprit po ete makambo oyo kobanda kosala ebanda kokokisama kaka ndenge oyo ozolinga esalemela oza na besoin ya molimo mosantu belela molimo na nzambe aremplir bavide esikaki musuni ezalaki esika nzoto ezalaki esika bapense ya bato ezalaki esika bapense oyo ozalaki kopense lokola mutu okoma kopense lokola mutu nzambe molimo na nzambe aremplir yo na nguya na nzambe na baparole ya moto ozala moto molimo parce que bible elobi ete oyo abotami na nzambe azali esprit oyo abotami na esprit azali esprit ozala mutu esprit parce que esprit nde créaka oyo tozomona na misu ya kibumoto ewutaki deja liboso nanu ebima ebandaki na molimo mpo apres ebima na misu bato bamona yango ezala visible belela molimo etondisa yo ozala mwasi molimo ozala mobali molimo ozala mwasi ya nzoto te mobali ya nzoto te belela na kombo la Yesu alleluya oza na besoin molimo mpo ozala moto ya makasi tobondeli na kombo la Yesu alleluya belela molimo ekomisa yo ozala mwasi ya makasi mobali ya makasi na semaine oyo molimo na nzambe ngai naye kobelela yo nabeleli yo na vie ya ma soeur na vie ya mon frère na vie na nga nabeleli yo yaka oremplir tondisa nga longola oyo ezali ya nzoto nyonso ya nga ezala molimo na pense lokola nzambe nasala makambo kolangisa liloba na nzambe nasala oyo ezali volontaire nzambe natambola selo na directive ya nzambe natosa oyo ezali liloba na nzambe nasala mwasi alenda mwasi aza rempli mwasi otama aza kopimisa bapriere wana ezobima kaka pamba te ezozala akompagne na moto esika ozokende ezosala baimpact soki na semaine oyo nalobi ete nalingi ete nzambe asalela nga na domaine oyo nga namona yango parce que molimo nde ekreaka mpe forme alleluya molimo na nzambe tondisa biso na semaine oyo tolingi tozala rempli na molimo na nzambe rempli na nguya na nzambe tondisa vi nanga coupe déborder na baprière à moto na semaine oyo nazala oyo akobanda kopandisa na semaine oyo nazala oyo akobanda kolengisa na semaine oyo nazala oyo akobanda koloba makambo mpe makambo ezokokisama oyo aza koloba makambo eza kokokisama na kombo na Yesu tondisanga
nazala prêtre, nazala prêtre, nazala prêtre, nazala prêtre. Pour nous recevoir, pardon que vous avez pour nous recevoir, onction que vous avez nazala prêtre, nazala prêtre, nazala prêtre, pour recevoir, la milène, na combo na Yesu. Alléluia. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Alléluia. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Amen, amen, amen. Alléluia. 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 Pourquoi ngonga na biso eleki papa Freddy akotika o ezali journée na biso ya lelo na maboko na Nzambe et puis prière na biso na ngolu na Nzambe to continuer yango lobi na kombo na Yesu. Éternel notre Dieu, Père Pressa, Papa, tu pas monio, tu netolio pour la semaine madame oyo bandele biso. Tu commission pour la santé et pour la vie oyo pesi biso. Papa, tu netolio biso pour la mabota nyonso Seigneur mon Dieu. Oyo yo au pesi bon mo pe au service biso na tombo ya lelo. Papa, tu démis sa vie été. Semaine oyo vous la semaine moko béni. Semaine où il y a la semaine où il y a un témoignage. Semaine où il y a la semaine où il y a un miracle. Papa, tongo où tu bénis à tongo ya bisakoli. Papa, tu dis ça mi été. Seigneur, tu proclamer ma campagne, tu communies à mon ya. Ô Éternel, tu tato la paix, tu communies à ma campagne, mine de kokisa. Papa, tu dis ça pour la grâce, Seigneur mon Dieu. Yako sakola pour la maman inae, yako sakola pour la libota nae, yako sakola pour la famille nae, yako sakola pour la vie nae physique, la vie spirituelle. Be makama ko sakola eko kisama. Yo lo baki Nzambe, lo baki na Ézéchiel, fils de l'homme prophétise. Papa to tato to intitulé tongo oyo ba tongo ya bisako. Papa to ko prophétiser, pe to ko mona makambo ko changer. To ko mona oyo koma mikuwa, oyo kufa, oyo pola, oyo beba, oyo zaka vie. Papa tam to ko sakola, to ko mona yango ko lata nzoto, to ko mona yango ko zwa forme, to ko mona yango pe ko bima na bo mo ipe ko koma réel. Au nom de Jésus-Christ, papa to nettoyer le sous papa pour la grâce. Papa, tika et tout Jésus, Seigneur mon Dieu, mon roi. La grâce plus. Onction est débordée. Coupe et avant mon est débordée. Coupe et vie est débordée. Automne, ça fait mon corps, Seigneur mon Dieu, mon roi. Bisika là, c'est au Zouami. Ma coupe na biso est débordée. Ma prière na biso est mata et pas na yo. Peut être débordée ma coupe na biso. En fait, mon corps a obtenir grâce. Papa yo lobi na demanda yo, oyo kisaka ba o ba y pas na solité. Papa sala na bomo ya ma sœur, sala na bomo ya mon frère. Fungwa na banzela o to kana kité papa. Mais oyo mona kizala nous a abonné pour la biso. Papa o fungola yango. Poete mon côté ayo kisama son. Libota mon côté ayo kisama son. Mutu mon côté ayo kisama son. Na vie ko tozana ngo awanase. Papa yo lo baki o ko épargner biso ba o ba epa na yo ba bata makana ombre pe la pluie na yo. Papa o bate la libota nyos moko na moko Seigneur. O bate la mutu moko na moko Seigneur mon Dieu mon roi. Seigneur mobima to bomba na ombre na yo. To bomba na ombre na yo. Yo ne zala appui la moko na moko. Yo ne zala protection ya moko na moko. Ya ma vie na biso, ya bana, ya basi ya mibali. Papa yo ne zala appui. Yo ne zala mobombi. En fait, attends mon bébé Betty. Ata épidémie bêti, ata c'est bêti et zo abisoté, écoute abisoté parce que na ombre na yo, na présence na yo, Seigneur mon Dieu, abondance des alliés, bénédiction des alliés. Papa tika qui la partage la biso. Papa sunga. Oyo nyonso tout Seigneur, azali na promesse moko. Papa semaine o tika et ko ki ça va pas bénir la victoire. Amen. Papa oyo nyonso azala ki attaquer. Papa longi sa pe mamuna na yeba za sama kuna au nom de Jésus. Amen. Oyo nyonso toi ça malade. Papa étend ta main de guérison et de puissance. Afin que moko na moko attaque la guérison na malade ozobela to ba bazobela au nom de Jésus. Papa zala nzambe la biso na journée à lelo. Zala botambu na biso. Zala protection na biso. Makila na Yesu ezipa biso. Makila na Yesu ebate na biso. Makila na Yesu yango nde ezala makila oyo ekosele bomo ya moko na moko pe ko rendre biso invisible la journée à lelo na moni to kosala biso to kozala mongula ko komona biso te
ni ye, ni ba Ève naé, ni to quoi la piège naé, au nom puissant de Jésus-Christ. Reçois l'honneur, reçois la gloire. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Bisika tozali topeteli sur maboko. Abongi na nkembo, abongi na nkembo. Nzambe apambola biso. Lelo ezalaki moi facilité pour te démarrer, donc nous avons un problème avec la connexion locale, tu prévoyais qu'il y a un côté, donc nous sommes sûrs dans le Nzambe, la journée à lobby, tu rebanda malamu et puis tu rebanda proclamer. Et n'a pourquoi, pardon, Bolimbisa, n'a pourquoi, n'a 20h. Donc na 20h, il faut que tu aies la paix na YouTube, na direct. Donc live donc YouTube tu rozala na YouTube et puis tu rozapé na direct na Facebook. Amen hein? Amen. Boyoki hein? Donc oui, tu rozala WhatsApp bato à Kinshasa. Oui, bato à Kinshasa. Bato Afrique du Sud, au monde la possibilité de ni na YouTube, ni na Facebook, signe. Donc, signe comme ça, déjà, tu as déjà liste avant prière et banda. Pour prière, donc, après, quand tu as ici, si vous avez déjà position na 20h, si vous avez au signaler biso. Comme ça, tu y es biso qui WhatsApp, tu as déjà na liste, il y a bateau tu na WhatsApp, donc bateau Kinshasa déjà tu es qui va na WhatsApp, on a problème des athées, mais bateau na Kanana. Pour nous le Kinshasa donc bateau Congo. Donc bango tu es na WhatsApp, bateau Afrique du Sud, ba oyo ba romona ke moya ko na YouTube ezate. Na kokende na Facebook soki moyen wana kozala te bo signaler biso toyeba déjà comme ça tokobenga bino na ba WhatsApp. Nzambe apambola biso lelo ezalaki introduction na nguya na Nzambe ou na ngolu na Nzambe lobi tokobanda kocontinue mpe kaka bapriere na biso po toza na posa Nzambe asala biso ya minene mpo Nzambe aosala. Na moment ya confinement, tous en témoignage ebele mais tolingi ke bandeko mpe baa na besoin Nzambe asalela bango mpe batato. Bango mpe batato. Ntuka Nzambe apambola mabota ya bisika nyonso tozali journée malamu na ngolu na Nzambe tokutani lisusu na 20h. Amen. Journée malamu bisika bozali kimia na mabota. Amen.